Amen. 8 elobi na biso, pamba te moto nyonso oyo asengaka azwaka, moto nyonso oyo alukaka amonaka, mpe moto nyonso oyo abetaka porte bafungolelaka ye. Nani na kati na bino akoki kopesa mwana na ye libanga soki asengi ye bilei? Nani akoki kopesa ye nyoka soki asengi ye mbisi? Soki bino bato ya mabe boyebi kopesa biloko ya malamu na bana na bino, tembe te Tata na bino na likolo akopesa bino biloko eleki malamu soki bosengi ye. Okoloba, nazalaki moyembi, nazalaki choriste, nazalaki kointercede mpo na eglise na biso, nazalaki mokambi boye boye. Nkolo akoloba, nayebi yo te, longwa kuna. Ndeko, bo mokolo ya ndenge wana okosuka wapi? Okotala susu wapi? Mpo Nkolo atiki ntango na biso mpo tososola. Ntango oyo makambo ebele ezosalama oyo fai tososola yango, tolingi na biso te. Tolingi kaka makambo ya mokili oyo ya pamba pamba, oyo bato oyo banda mokili bazalaka susu te. Mais tozo comprendre te. Tokazaka biso tokosukisa mokili oyo. Mokili oyo tokosukisa yango te. Kino Nkolo Yesu akoya. Oyebi ba generation combien koleka liboso susu? Oyebi yango te. Tofungola mitema, totika, tolanda, totanga liloba na Nzambe, tosalela liloba na Nzambe, tobanga Nzambe. Nzambe basakanaka na ye te. Balingami na Nkolo, Nzambe aza malamu. Nabali tosali mwa mikolo toyokani te. Yango lelo Molimo atindi tosolola nano na liloba na ye. Toteyaki première partie esi eleki mwa mikolo oyo, tozo continuer suite na yango. Tika Nzambe na biso apambola biso esika tokovanda tokoyoka yango. Tika makila ya Nkolo Yesu ezinga biso ntango nyonso, mpo yango nde ezali lobiko na biso. Napesi Nkolo na nga merci na ndenge apesi nga susu ntango ya kofungola monoko mpona kosenga to koloba epai ya Nkolo na biso Yesu Kristo, mpo ye nde abatelaka biso mokolo na mokolo. Totangaki ezalaki likambo ya prière, prière efficace. Na mwa rappel, tozalaki na numéro 1, ezalaki l'esprit nous aide à prier. Esprit eyedaka biso na prier to prier, ezalaki na Romain 8 26. 2 ezalaki les armées du chrétien. Donc ba armes oyo chrétien faut azala nango. Totalaki yango na Ephésiens 6 10 20. 3 ezalaki bonne et mauvaise prière. Totalaki yango na Jacques 4 3 10. Comment prier? Yango tozo continuer lelo. Comment prier? Matthieu 6 15 elakisaki ndenge ya koprier. Mais lelo soki tolandi, tosalaka prière na biso na ndenge na biso. Soki totali numéro 5, elobi na biso Dieu écoute nos prières. Nzambe ayokaka ba prière na biso, balingami na Nkolo, soki bozoyeba te. Nzambe ayokaka ba prière na biso. Soki tozwi yango na Matthieu 7, Matthieu 7 7, tokomona yango kuna na Matthieu 7 7. Alléluia. Matthieu 7 7 elobi na biso, bosenga mpe bokozwa, totangi na nkombo na Yesu. Bosenga mpe bokozwa, boluka mpe bokomona, bobeta porte bongo bakofungolela bino. Amen. 8 elobi na biso, pamba te moto nyonso oyo asengaka azwaka, moto nyonso oyo alukaka amonaka, mpe moto nyonso oyo abetaka porte bafungolelaka ye. Nani na kati na bino akoki kopesa mwana na ye libanga soki asengi ye bilei? Nani akoki kopesa ye nyoka soki asengi ye mbisi? Soki bino bato ya mabe boyebi kopesa biloko ya malamu na bana na bino, tembe te Tata na bino na likolo akopesa bino biloko eleki malamu soki bosengi ye. Nyonso oyo bolingaka te basala bino, bino mpe bosala yango na bato te, bato mosusu te. Wana ezali ntina ya mibeko ya Moize mpe mikanda ya baprofete. Babisenga bakopesa biso. Mpo na nini tozozwa tosenga mabe? Bateyi bazoteya. Tosenga, toluka, babeta porte. Porte ekofungama. Mais lelo banda banda kobeta porte, banda otelemaki na libanda porte, porte ezofungama te. Po ozobeta mabe. Ebeteli na yo eza ya ndenge nini? Ewuti kati na yo bo ozobeta porte mpo moto mosusu kuna pembeni amona yo kozwa kobeta porte. Esengeli na yo oza kosenga yango ndenge nini? Selon la Bible, non. Ozali kosenga na ndenge ya mabe. Oye kosenga na masumu ndenge outi osala, oyebi oke kosambela. Outi koyiba, outi kofinga, outi kotonga, oye ofukami bandi kosambela, osenga na Nzambe. Est-ce que ndeko nango ondimi ya soki Nkolo akoyoka libondeli wana? Nandimi yango te. Nzambe ayokaka prière na biso. Soki tokei na 6, prière et obéissance. Prière, prière, prière et obéissance. Prière na obéissance toyebi yango. Okoki kosambela, faut ozala na obéissance. Soki obéissance eza nango te, oza eloko te. To continue kaka na Matthieu 7 wana, tokende sikoyo na 21 23. Kaka na 7 21 23. Totangi na kombo na Yesu. Matthieu 7 21 23. Ezali te baoyo balobaka na ngai mokonzi mokonzi nde bakokoma bato ya bokonzi ya likolo, kasi bobele bato oyo basalaka makambo ya Tata na nga ya likolo alingaka. Mokolo nakoya kosambisa bato, bato mingi bakoloba na ngai, Mokonzi, mokonzi, oyebi ngai te? Na kombo na yo tosakolaki maloba ewuti na Molimo ya Nzambe. Na kombo na yo tolongolaki milimo mabe. Na kombo na yo tosalaki makamwisi ebele. Boye te? Kasi ngai nakoloba na bango, Nayebi bino te. Bino bozali kotosa Nzambe te. Bolongwa liboso na nga. Amen, amen. Bakobengana biso mpo na nini? Ngai te, bakobengana bino mpo bozotanga liloba ya Nzambe, bozokobanga yango te. Lelo liloba ya Nzambe ekomi lokola kosakana. Malamu nabimisa liloba ya Nzambe, bato bamona ke naloba liloba ya Nzambe, naza mwana Nzambe, ke naza chrétien, nasambelaka dimanche nyonso na eglise, ba jour ya intercession ngai nazali wana, partout nazali wana, mais na kati na yo oyinda motema mabe. Na quartier bayeba yo koswana, kofinga, moyimi, akabaka te, ata amoni mutu na pasi asalisaka te. Bandeko, yango Nkolo alobi na mokolo asuka akowanga na bino, abia akoloba longwa kuna nayebi yo te. Po maloba na ye eza facile à comprendre pe ya kosalela, mais tolingi yango te. Sikoyo akon tokomi na bapasi ya modele tozomona na lelo na mokili. Tala mokili ndenge ekomi. Ekomi lokola makayabu bakati batie munga batie na moi ekauka. Donc yaka na yo, nayebi te soki eza nini, soki eza nini, nazo comprendre eloko moko te. Okoloba nazalaki moyembi, nazalaki choriste, nazalaki kointercede na mpo na eglise na biso, nazalaki mokambi boye boye. Nkolo akoloba nayebi yo te, longwa kuna. Ndeko, bo mokola ndenge wana okosuka wapi? Okotala susu wapi? Po Nkolo atiki ntango na biso mpo tososola. Ntango oyo makambo ebele ezosalama oyo fai tososola yango, tolingi na biso te. Tolingi kaka makambo ya mokili oyo ya pamba pamba, oyo bato oyo babanda mokili bazalaka susu te. Mais tozo comprendre te. Tokokazaka biso tokosukisa mokili oyo. Mokili oyo tokosukisa yango te. Kino Nkolo Yesu akoya. Oyebi ba generation combien koleka liboso susu? Oyebi yango te. Tofungola mitema, totika, tolanda, totanga liloba na Nzambe, tosalela liloba na Nzambe, tobanga Nzambe. Nzambe basakanaka na ye te, po amonanaka boye te, me amonanaka liboso ya ndeko na yo. Ndeko oyo lelo bokoma koyina, ndeko oyo tokoma kosala na mabe, okofinga mutu. Naye kotala film moko na TikTok na regrete makasi. Tala ba mama ndenge bazo kobunda, mosusu azowela kaka kopasola moninga bilamba, otika ye nzoto libanda. Mpo na nini ndeko na yo? Bino na bino bayundu, bino, bino na bino bandeko mpenza, bino na bino bozo kobunda na balabala na mindele balemba biso makambo ya soni, makambo ya bolole kaka biso. Ozobunda na moninga, obunda mpo na nini? Mpo ozwa nini? Bozwi mwana botiki na poussette, mwana azolela kuna. Bongo soki baye bayibi yo mwana, okosala nini? Ntango osisi bitumba okoki kolela mwana bungi? Boza mpe na mibali na bandako, nandimi te. Po oyo atiki mobali na ndako akosala makambo ya soni na balabala, akende kobundaka na balabala. Sikoyo yo ndeko mwasi ozowela kokata ndeko mwasi bilamba, elobi nango mpe omoni ye bopesa ye su mbote te, omona ennemi ndenge ekotaka. Sikoyo oyebisanga eza nini? Sala bongo, lobi nango kelelo ebeta, soki okotala epai nini okokende. Botika biloko wana, topesa lokumu na poso na biso. Toza bato moko oyo Nzambe alingaka mingi, tomilinga, totika. So likambo ya liso wana, ndeko na yo, solola na ye, faire comprendre eta likambo ezalaki boye, ezalaki boye, totika. Mais ya kobunda na balabala te, ya kobunda na balabala te. Et puis otika moninga bolumbu mpo na nini? Bamosusu namonaki ezalaka na métro, na métro, donc baza kobunda kuna. Ozomona mpeyake moto aza kobenda moninga bilamba, donc mpo atikala nini? Mais mpo na nini motema mabe ya ndenge wana? Mpo na nini? Mpo yo oleki ye na makasi? Eloko oso ezalaka kaka moko, azalaka kaka gane. Ozomona, mais okoki kosala biloko ya ndenge wana te, mpo soki yo batiki yo bolumbu ndenge wana, okosepela te. Botika kofingisa biso, eza malamu te. Yango mwa bato mingi ko bachange identité awa. Okomoni na nzela, okondima ku teke aza Congolais, okondima ku teke aza Angolais, okolinga te ndima to aza moto ya Congo Braza, okondima te. Baza na bango lokola bikolo mosusu tomona. Tala bandeko so Baghanéen, tala Baniger, baza bien, baza simple. Ezala elateli na bango, ezala keye na bafete na bango, okomona mpenza balataka traditionnel, donc okomona na esengo. Mais biso keye na bafete, okomona kaka tolingi nini? Barobe ya mikuse, banini, nzoto, zwa nzoto tena ya libanda, nde na baki makayabu fe patisa ayemba eza combien. Mais totala baninga na biso, totala baninga na biso. So okei na fete, Banigérien bia Baghanéen, omoni nzoto libanda? Non, toujours babubu na bango, bacostume na bango, mpo baza kose respecter. Mais biso te. Toke mpe bandeko so musulman, ndenge moko balataka bango banzamba na milai. Mais bino, so moto alati bongo, e tala ye wana asota, alati nzamba na molai lokwa soki eloko nini. Non, balobi nzoto ya mwasi efe ebomama mpona mobali na yo. Sikoyo ya bino ekóma nango polele polele. Na mibali oyo bakende ebalaka basi ya modèle wana, basi ya modèle wana oyo batikaka nzoto libanda, ale mobali mpe mona alobi ye kaka ye wana alingi. Tala ndeko mwasi, nakoyebi so mobali wana alingi yo te, aye po asakana na yo. Po mobali oyo alingi yo akolinga biloko ya ndenge wana te. Tobanga Nzambe, tobanga Nzambe. Yango namoni ntango mosusu ezalaka mpasi mpe mawa. Kaka biso, kaka biso, kaka biso. Elobi papa Desho na ngai, noko ya bana, kaka biso. Nayebi te basala paya soki ndeni babanda kobeta bino bafimbu, bobundi na baba ya ndenge wana. Mpo kaka awa na Poto moye te, bazwi mpenza fimbu, babeti bino mibale comme ça, mbala nsima bosala susu biloko wana te. Bato bazopesa bino baconseil, baza ebele, balingi koyoka conseil te. Malamu mutu ovandi na kuzu kuna, obandi kofinga: "Ah, mama nalonga kuna, akomi mokuli boye na boye." Tala, sepela, ozokola, eh? Bamingi bakola te, eh? Sepela. Oyo Bible elobi, suki ya pembe bazwaka yango pamba te, eh? Suki ya pembe eyaka facile te. Oyo bozo koyeba te mosala ya suki ya pembe. Nani yango abotama, banda abotama azalaka ndenge azalaka, bifingwa ndenge na ndenge, kofinga, kofinga, respect ezalaka susu te. Donc eza pasi, eza pasi, eza pasi. Yango wana Nkolo akowanga na bino na mokolo ya suka. Yeba, Nkolo akowanga, alobi akobanda: "Longwa kuna, nayebi yo te." Obanda kolela banda ntongo ti mpoka, oleli, oleli, oleli te. Ngai nazalaki koyemba, ngai nazalaki pasteur, ngai nazalaki bo mpona bameme bapasteur mosusu bazokosaka bato, bazotia bango na mobulu. Baeglise ekomi lokola mayebo partout, baeglise na baeglise. Mpo na nini bosangana te partout? Mpo na nini ozala na bandimi na yo, oya kokosaka bato na bamiracle ezanga ntina, ya lokuta? Ale, bato mpe lokola pasi eleki mingi, tika nakende kuna nazwa lobiko. Finalement ake kuna, akebakisa su pasi. Boyebaka mokolo ya suka Nzambe awanga na bino.